Fally ne peut jamais être l'actuel patron de la musique à Congo. Parce qu'au Congo, on a des Werrason, on a des Koffi Olomide, on a des JB Mpiana, on a des Ferre Gola, Héritier Watanabe. Koffi Olomide azali patron de la musique ya Congo. Il y avait aussi les Werrason, il y avait aussi les JB Mpiana. Te dérangeant tout. Toi, tu penses qu'Héritier va passer à la télé pour accepter que Fally soit patron de la musique à Congo? T'es sûr? Toi, na Congo, ya ba Ferre Gola. Oyebi na Congo, on a dévoilé mnelo moko. Et puis Ferre na combien de flats na Congo? Toloba mingi. Na Congo mobimba, Ferre akoza ata na ba 35 flats. Biso toloba makambo biso tomonaka. Nga osola na journaliste d'investigation, nasola mamba lokuta te. So omoni na Prince Bakali mwana roi naleki na TV, nalobi likambo, seke eza bongo. Na banini baacte tomona actuellement, Feli Tyson asombeli lopango, apesi cadeau lopango. Tomesana souvent mona bamusicien na biso bapesa bacadeau ya bavoiture, omona. Oyebi te Didier Lacoste basombela ye mpe lopango? Nini boye? Didier Lacoste basombela ye mpe lopango. Oyebi place ezalaka? Epa nani? À l'époque, Tata Mobici oda place lopango yango eza commune na quartier place lopango eza. Mais arrêtez, à un certain moment, faut arrêter. Ngai eloko nga na olinga yango te, okende yango boye. Pourquoi? Parce que lupango ezala na Mbinza, ezala na Bumbu, ezala na Makala. Précision te. Preuve na ngo. Bapesi lopango na place boye, eza na commune nini? Pourquoi na oloba bravo? Mpo na précision te, nayebi te so eza base. Namoni lopango yango wapi? Namoni ya ndako mpe na yango etelemi mpe nde tomona ye ndako ya nde tomona ye Gaz Mawete na piscine wana boye, bakomi Gaz Mawete wana, kozala mwa convaincu mpo namoni bakomi na piscine. Bon, je sais pas administration côté ezalaka, mais en tout cas ye moto. Nani sikoyo mokonzi ya bawario oyo anome Merveille? Bawario toyebi eza Fally Ipupa motala. Mais ka bino na Merveille moko alobaka sa porte parole à vie ya Koffi Olomide, mais sikoyo komoso oloba na ke non, Merveille akomi ne premier ministre. Eza continuité à la team. Eza continuité. Dynastie Quartier Latin, c'est ça qui nous a fait comprendre. Eza mamba. En fait, même s'il te plaît, bon, sa place wana eza continuité à Quartier Latin te, s'il te plaît. Mais ya na bango Quartier Latin. Tant que Fally alekaki na TV, alobaki ke abima na Quartier Latin te, abima na orchestre Bandal. S'il te plaît, bobosanaka makambo te. Ngai nabosanaka makambo te. Ngai nalandela likambo moko de près, de près, de près, de près. Pourquoi tosunga bato te? Wata déjà mituka oyo asomela musicien na eza moins de 4000 te, ok? Oui. Eza ba 5000, 7000, 8000, 9000 na ba 10 000 eza. Toboya yango te. Eza déjà bandako, mapangu. Okosomela mpe musicien no lopango, mamosu eza mamosu na Bibwa, ezaka Kinshasa. Ezaka lopango ti. Soki bino bolobaki no pour la première fois bo bamisala mituka navigateur oyo oloba jibaso Kofi, ntanga banda mamba kopesa bamusicien mituka, eza bandako ti. Non, lemba déjà avec 250 déjà opea ta débord. Débord, hein? Eh. Ok. Ah, débord. Seki kozala ngo lemba me ya monene na Te, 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 te. Ah. So ezalaki lemba, banga baloba ngo avec fierté. Oh. Eh, ti babombi. Fally somela mise lupango na komi na Kinshasa, Lingwala ou Barumbu, mais elingi eza ata stade na bango ya Masamba Débat na actualité, elingi eza bongo te. Elingi ezaka lopango wana kaka bafoto eke ezongi partout na bapage, partout na baréseaux sociaux. Oh. Fally asombela musicien lopango na komi na Kinshasa, Barumbu, Lingwala, eyebana te adresse. Mais voilà. Omoni concert wana ta bosala bachete te, Ferre aobetango mpenza ya défi. Eh, te, eza concert ya défi. Ferre aoloba te, mais biso toloba. Eza concert ya défi. Tala babangi, bayebi ke concert wana ezocorrige concert oyo ye abetaki, oyo musicien wana abetaki. Ferre n'a pas besoin de corriger Wata. Ferre na Wata bewenge. Wata ememaki miziki na Stade de Martyr. Ferre azoya na miziki. Ok. Sortie médiatique ya Roga Roga. Vidéo na ye oyo asali wana. Yango nde kase concert ya Fally. Qu'on se le dise. Na nini ekasa na nini ya date moko te ya Apesi mwa da moko mot te. d'ordre bazela ya ye. Alors, je vous dis, ce 24 juin, 24 juin 2023, on sera bel et bien au stade de Alphonse Massamba Débat. Préparez-vous, préparez-vous. Ah, topesi nyonso, tondimi nyonso. Mais, Tamasamba, babalola batia na poche, bakende na yango. Bakali. Mais c'est quoi le délire? Otuna mamba plaie pour héritier. Bon héritier depuis abanda baconcert na ville wana, asala nanu mpiaka te. Sokongo tunela nga. Depuis abandi baconcert na abeti concert à 300 $ te. Omona concert ya showbase? Abeta baconcert, abesa baconcert ya Romeo Golf. Ezala 100 $ concert. Na 200. Mais 300 ezala 100 $. Na 200, 100, 200. OK. Voilà, omona plein. Sikoyo ezala eza 300. Wana tuni question: est ce que ekosala plein? Ata wata kuta atiaki 500 balles, angasa plein à craquer. Nga na oba na yo, omoni concert wana se wata buki rotana te, zongelanga na émission. Toza kaka awa. Nga napesi yo parole na nga, soki wata abuki rotana te. Yango quand même. Bekure ezoleka te. Be Kofi ana problème na Fally, c'est Fally na problème na Kofi, parce que Kofi ne peut jamais avoir le problème avec Fally. Mpona toyeba Fally, tobeta kombo ya Fally boye, c'est grâce à Kofi Olomide. Alors Kofi, je ne pense pas que omoni na bato batraita bamama bandoki, bapapa bandoki na la pena pour discours wana makasi te, parce que bamama wana basupporter, baboma biso banda 9 mois na libumu, babota biso, babokola biso, bakolisa biso ntima biso na 50 ans. Oyo mama ne moto abomi, en tout cas na la mwa pour yango te. Kofi Olomide, premier avion ya Fally na vie, Kofi moto amati ya avion. Premier passeport ne na via sal, c'est ça Kofi Olomide. Ce que Kofi nokoma jaloux ya Fally en ce net moment où à se faire guerre na Fally, pourquoi? Entreprise Abala Group, totonga elongo na Abala. Bino bato bozwa baproblème na baconstruction, o moto ya famille alenga mbongo, o moto ya famille asalinga boye, Abala Groupe aye na basolution na ye mpo na kotonga na prix ya se. Ovandaka na Poto, États-Unis, Europe, partout dans le monde, okoki kotonga na Abala Groupe na niongo à crédit. Ça veut dire oye na Abala Groupe, Abala Groupe apesi yo lopango, apesi yo terrain, mais yo okopesa kaka 40, le reste okopesa na échelon oyo olingi. O ngai na namona brique oyo ekoconvaincre nga te mpo natonga. Abala Groupe ayeli biso solution, azopesa mapango, baterrain, azotonga na crédit. Yo pesaka 40 na yo, montant oyo bino bokoyokana, oyo etikali oyo bando futa yango malembe malembe. Abala Groupe aoteka na biloko nyonso ya construction. Abala Groupe eza na France, Abala Groupe eza na Kinshasa, na bacommune nyonso. Na kati ya Abala Groupe, totonga elongo. Voilà, un grand merci de savoir encore une fois, vous êtes nombreux en train de nous regarder en ce moment. Merci beaucoup parce que grâce na bino nde toexistaka. Bonjour et bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous captez mes salutations. Un grand merci. Voilà, lelo encore spécialement Anelka Bafosset à la présentation toujours. Na ye lisusu tomeka un peu kosola comme ça nde na prometaki bino que cette fois-ci actualité nyonso ya noleka, na prometaki bino déjà que na banazala tout le temps wana po tofandela yango, tomeka un peu mo kosololaka. Voilà. Un grand merci na bino tobotala biso, boza tellement ebele, baréaction na bino esalaka biso tellement bien. Un grand merci surtout à Michel Kombe parce que oza wana, nobosana jamais. Marno Tunga, un grand merci à toi parce qu'il y a une réalisation lelo yo moto oza wana. Nakobosana ndenge ni Simpson esele, parce que Sims moto asalaka sikoyo bamontage, batouche ya mike mike wana mpona botalaka biso toujours bien boye, son kitoko, image ezalaka toujours propre. Un grand merci na bango quand même parce que c'est mon équipe. Grâce na bango nde équipe ezala toujours makasi, grâce na bango nde bomonaka biso kitoko, son ezala toujours bien. En tout cas, un grand merci à mon équipe parce que sans bango mobulu. Un grand merci surtout à nos partenaires parce que bango nde bato basalaki tozalaka mwa bien, tozalaka mwa ya koseka e tosalaka mwa makambo nyonso mike mike ezalaka bien. Encore une fois, un grand merci ya patron ya groupe DS de Desamba, patron Bogos. Sans yo mobulu. De Desamba, patron Bogos, un grand merci à toi. Nabosana ndenge nini puissance mondiale Ben Willy les Gabonais. Un grand merci à toi, Ben Willy les Gabonais, puissance mondiale. Tout puissant Ben Willy, un grand merci à toi. N'a jamais les monstres Merlin Tanjigora. Les monstres Merlin Tanjigora, un grand merci à toi. Boa tellement belé beau soutenir biso. Nabosana ndenge nini Yannick Nia, Rombox, un grand merci à toi parce que na yo pende toki na makamango qui est tellement bien. Un grand merci à toi Yannick Nia. Nabosana jamais papier les rois formule soka quartier limité. Blachard Kadhafi, toujours Val Val. Glody Yani, na jamais parce que sans yo pe ezala mobulu. Voilà, à mes côtés, j'ai mon invité aujourd'hui, Prince Bakali. Lelo nde tokosola ne tobeta mo masolo na ye. Il est déjà à mes côtés, Prince Bakali. Mwana roi. Mwana roi, continue toujours. Toujours. Toujours mwana roi, continue. Ouais. Bonne santé. Merci beaucoup Anel Kabafosset. Salut na fidèles internautes nyonso ya Congo Mokili. Et puis plus particulièrement na différents partenaires na nga oyo basoutenir Prince Bakali. Merci na l'architecte ya Suki. En tout cas, merci à toi Seda Loboko na peso mbote ebele Seda Loboko na kati ya Saint-Denis wana. L'architecte Seda Loboko, bambote ebele, et puis maître Gladimbala, maître Robot, merci na Guy Malela, le prince de la ville, prince de merci la na ville. Guigui Chanel, criminal Guigui Chanel, merci na yo, merci na Kevin Cheval, et puis Gelong Nzongo, merci na Dodi Chungu de la Défense, Gelo de Trésor Mbombo, Paris t'appartient, et puis il y a Marie-Hélène, patronne, il y a MHLMB. Il y a Marie-Hélène Linongi, il y a Bruno Lubika Mbongo, il y a propre Dani Chandou, les Chinois congolais. Merci na James Kabengele, l'homme des immeubles, et puis bato nyonso balinga Prince Bakali, frère Chala na Maketa na kati ya ville ya Nebraska, aux États-Unis d'Amérique. Merci, naza prêt pour ma question na yo. Mais nayebi kokenda nanga mwa show. Lelo tosola kaka vérité. Te, tosola biso à l'aise lelo. Funa en tout cas même nga mona olinga émission, ezala émission moko tosola calme, tosola na biso normal, ezala émission moko ya actualité, ezala émission moko boye peut-être ofungolaka motema. Po bakomanda Pupu babangelaka yo, ye ala na Kenya na Nairobi, komanda Pupu. Te, komanda Pupu oyebisa ya bangaka neti parce que makambo nyonso ezala nango bien. Voilà, boza teme ebele botala biso en ce moment. Bato ebele baréclamaki ngai tozonga nano na Prince Bakali. C'est vrai, émission tosalaki précédemment, baréaction ezalaki mwa tellement ebele, nazwaki tellement baréaction, bato na baappel, na bacommentaire, bato mpe bakomaki. Nayebi te, c'est vrai kolekaka mpa na nga moko te, mpe baconfrère mosusu mpe olekaki. Tocomprendre Prince Bakali de retour chez Kofi Olomide, tocomprendre nini en fait par rapport à badiscours na oyo olekaki na émission na ngai, comme quoi ke Kofi Olomide afutaka yo te, Kofi Olomide depuis oya Poto surtout se retrouvaka na yo te. Tocomprendre nini actuellement? Merveille, merveille ya bato na tozala ne alinga kotela nga na minute oyo. Tocomprendre Bakali de retour chez Kofi Olomide ou tocomprendre yango ndenge nini en fait? Non, ben, Anel, quand je pense que j'ai été mal compris, chose tout n'a même question qui est Bakali de retour, je sais pas si tu fais allusion à quoi, état professionnel et média, tout ça, la émission, yo, ba question ya la yo, ba réponse nanga. Oyebi, na meka un peu, ko souligner logo moko, nde tout ça la no émission, ngano tout ça la briefing ya mam nyonso tout. Ke ba question na nyonso to préparé, il faut talisanga yango. Non, émission ya bongo, franchement, moi personnellement, na s'exprime moi bien te. Nga alingaka mpe pose nga baquestion moni investigateur. Nga naza journaliste d'investigation, naza défenseur ya babonne valeur. Ntango déjà naosala émission na mutu, il faut nazala prêt, nayebi ke nde naki osala émission boye, naza na makambo na koloba boye. Motu wana mpe ntango oyamba Bakali, ayebi ke ase documentaki sur la personne de Bakali, alobaka nini, asalaka émission ne ndenge nini nango. Alors baquestion na yo oyo préparaka, tosalaka nango briefing mpena te, nga na yo. Briefing ezalaka te. Comme j'étais mal compris, nalobaki bien boye: nakoloba te ke nalongwaki Quartier Latin ou nalongwe mwana ya Kofi Olomide. Keba na double discours, hein, Bakali, faut sala attention na double discours. Janvier, nga nasala na Quartier Latin te. Nalobaka yango ntongo, midi, pokwa, mpo bato mosusu baoto non na wana. Mbongo nini sikoyo ndozela na Quartier Latin? Nazoya wana sikoyo. Bato mosusu bandoloba Bakali olongwe Quartier Latin, na répondre nde sikoyo bango. Nasala na Quartier Latin te. O olongwe mwana roi te, naza toujours mwana roi. Après vande na début ya émission otuni nga Bakali tobengoka mwana roi na mwana roi na mwana roi. Na olonga mwana roi ndeni? Ata problème eza, ata problème eza te. Pourquoi nalonga mwana roi? Naza toujours mwana roi. Ekoloba ke nakomi na badiscours mosusu, bombongo nini nao réclame, nasala na Quartier Latin te. Ouais, double discours. Tu sais, j'étais explicite, nalobaki ça fait un an nalia na mbongo père na nga te. Est ce que eza lisumu? Est ce que eza manquement ya respect? Est ce que nge elobaki non, olongwe mwana papa wana? Naza toujours mwana na ye. Bato mosusu bakoloba non, papa no déjà ya no Poto, olingi su olia nini te? Nakosaki bino, naza na droit ya kolia yango parce que aza papa na nga. Mbongo nini ando? Omoni tenge na chaîne discours te, naza na droit ya kolia mbongo ya Kofi Olomide parce que aza père na nga. Omoni bamingi oyo bavandaka na Kofi Olomide baza baflatteur. Omoni bamingi baoleka na baémission, bamingi bazo intoxiqué, bazobenga, baosala et tout machin, baza na bango baflatteur. Moi, je ne suis pas un flatteur. Kofi Olomide aloba yango na monoko na ye, nga naza loyal. Nga aloba yango, j'ai passé et j'ai continué toujours à passer des bons moments avec Kofi Olomide parce que c'est mon père. Mwana so alobi likambo mpona papa na etali bino te, eza makambo ya famille. Binga kuna omona te, problème eza na problème, eza mpe kutu te. Bongana na problème na Koffi Olomide so na bino alia sumbonga papa na te, ça fait eza problème nde kaka non, ezodéranger mwana. Mwana faut alia laka papa na, eza normal. Eza na rapport moko te na trahison na ingrat, eza na rapport ata moko te. Kinshasa ndo oliango ndenge nini? Parce que nanda oke mo papa mamosusu mpe akobenga nga te, aza na mambe ebele, mais nakotele na palais, tu vois, mais nakotele na palais. Nga na oke palais wana palais na biso. Nga na oke palais wana, quand je vais, nga naloba yango haut et fort ato wana télévision. Ngai naza mwana Koffi, nawanga na yango te. Parce que est ce que yango nde osalaki no mosala na nga na avance te? Naza mwana ya Koffi, naza mwana ya roi. Mpona ke palais na biso nazala na interdiction moko te oke palais na biso, parce que na journaliste esenga nake palais na biso te. Nakobanda kokende palais na biso, et puis nabanda kokende palais na biso, je me sentais très à l'aise. Façon réclamaki quand même ki ozo se retrouver te. Bato ebele, baréaction bato ebele, en tout cas ezalaki bien te. Bango bamoni yango ingratitude. Wana bato yango banani? Yo moto bamemi yo na poto, nayambaki Merveille Rambo. Ah, Merveille Rambo alobi quand même koya na yo na poto, donc déjà faut eza lokwa 40 ya réussite ya vie na yo déjà nde Koffi apesa yo lokwa 40 ya réussite ya vie na yo. Mais comment ça so oleka so réclamer biloko ebele alors que wana na 40, donc 60 etikali, donc te? Wana eza mamba papa na mwana, mamba papa na mwana. Oyebi, depuis Quartier Latin ezala Quartier Latin, Koffi atikala babenga jamais porte parole ou journaliste mwana roi. Azala te. Koffi azala roi déjà depuis. Nga nakuta Koffi roi, mais mwana roi ye yo ko mwana moto apesanga ngo Koffi Olomide na nde bato tu babengaka na bato baotala na bato bazo intoxiqué, babengaka nga mwana roi. C'est grâce à Koffi, le premier mwana roi depuis Quartier Latin ezala Quartier Latin, ye yo. Mais sikoyo mo bon, nazala mona place, nazala na place ya bato nde yango bamona yango. C'est vrai quand même, mosala bosalaka, mosala tosalaka na miti ata na kati, mosala tosalaka bamona yango ba mosala moko noble. Moto ntango olobaki ah, vie naliaka susu mbongo ya papa na nga ti, bayebi biso directement kende mosala, kende oluka mbongo na ndenge ya mosala. Donc mbongo oyo ozwaka na ndenge ya mosala ekoka kote oza na posa oyo ya Koffi Olomide to comprendre nini kote wana? Mwana lemba ya bomengo ya papa na ye te, eza ya papa na ye. Ata bomati bokiti, mais so abikaka eza ya papa, eza ya papa. Papa so aboyi na mbongo na ye. Wana soki eza problème ya bato te, wana soki eza problème ya bato mpena te, eza kaka problème na ngai na papa, c'est tout. C'est pas un problème, c'est pas un problème. Nga kuna ozwango problème te. Pourquoi to déranger? Tu sais, ça dérange tout simplement parce que naza mwana roi. Soki nazalaki mwana roi te, elingi edéranger te, elingi eleka inaperçu. Ça dérange tout le monde, je dis tout le monde, parce que naza mwana roi. Bato ebele tolo bango bakoma kobangela bino, bakoma bino neti baingrat moko pembeni na Koffi Olomide. Bato ebele balinga so sentir bino te. Quand je dis balinga sentir bino te, tomona yo ozalaki quand même par rapport ya émission no précédemment, façon réclamaki mbongo ndo olobi, bato ebele basepele nango te. On voit aussi comportement ya Merveille Rambo actuellement. Toyebaki ye porte-parole à vie ya Koffi Olomide, mais émission précédemment on tosala na ye, a déclaré ngo banommé ye ministre, premier ministre ya bawarrior. Yo omona ngo ndenge? Ben, Anel Kabafosset, tu sais, tu parles avec Prince Bakali, tu as reçu Prince Bakali. Tu dois me poser toutes les questions ce qui me concerne, et puis à ce qui concerne aussi les artistes et musiciens qui tu choisi pour me poser des questions par rapport à eux. Je pense pas que naza na maîtrise, il y a répondre à la préoccupation, il y a Merveille Rambo, il y a Moutoum Soussou, quoi que ce soit et tout machin. Mais par rapport à Nengozolo Bakino, ingratitude, peut-être biso toma obosa na ba momo susu. Tant comprendre français, il faut tozala mpe na compréhension ya français yango ya bien, ya koexpliquer yango bien. Ingratitude, c'est quoi? Kozala ingrat? Non, mais attends, attends, ingratitude eza moto amemi yo poto, omo wanganaka ye moto amemi nga poto te. Oza ingrat, oza ignorant, oza comprendre? Yo omemi nga poto, naozala toujours na yo. Sikoyo naa na problème moko boye, mbala mosusu oyo nga mosusu namoni ke no, eza problème na nga personnel. Sikoyo pourquoi yo déranger? Ingratitude eyo ekotala na poani? Ingratitude mpena eyosala nini na po wana? Omoni, biso baprince Bakali toza baexemple à suivre depuis na banda. Ah ça bon? Fait, ouais, ça fait au moins 9 ans depuis naosala mosala oyo. Naza facile à manipuler te. Wana de 1, botia wana na motu, naza facile à manipuler te, naza incorruptible. Nga nde nala boye. Ah bon? Naza milliardaire te, na vivaka na ndenge na nga, mais naza incorruptible. Mambo na osola no, tuna petit na nga Exaucé l'ambassadeur. Boni boni basango ya l'ambassadrice Exaucé l'ambassadeur? Tuna petit na nga ya palin Serge Mbey, l'Européen Serge Mbey, napesi yo bambote ebele. Prince Bakali aza pondéré na esprit. Prince Bakali aza incorruptible te. Prince Bakali, bozela ye teke no bopesa un mois, 2 mois, 3 mois, bomona ye quelque part te. Te, ngai na bongo te. Ntango nakenda classe, eza na motu moko te acontribua. Natangela classe na nga mpo nazala pondéré, mpo nazala na avenir ya lobi, mpo na acquérir quelque chose ezala na motu na nga. Na besoin te ke non, nazalaki non, bacorrompre nga, nazozala boye tout. Non, moi, c'est pas comme ça. Merveille so alobi aza premier ministre ba Warrior, eza ye. Omoni yango ndenge nini? Non, omona ndeni eza choix na ye, asali choix na ye, akende premier ministre. Nous a fait comprendre bitumba ya papa na mwana bakotaka te. Donc bitumba ya papa na mwana. Na papa nani aobunda na mwana ye? Non, faire comprendre so peut-être pas yaya na mwana, donc pas toujours koloba ngo clair. Kofi Olomide papa, Fally aza bongo mwana na ye. Donc so azaki ake kota yaya, mabe ezala kote nini? Donc Fally na Kofi bala na bitumba nde Merveille alobaki bongo, Fally na Kofi bala bitumba. Tolobi na biso teke bitumba, tolobi na sens que actuellement, moi et toi, toyebi ke courant ezoleka te, oyebi yango quand même. Be courant ezoleka te, be Kofi ana problème na Fally, c'est Fally na problème na Kofi, parce que Kofi ne peut jamais avoir le problème avec Fally. Mpona toyeba Fally, tobeta kombo ya Fally boye, c'est grâce à Kofi Olomide. Alors Kofi, je ne pense pas que omoni na bato batraita bamama bandoki, bapapa bandoki. Na la pena pour discours wana makasi te, parce que bamama wana basupporter, baboma biso banda 9 mois na libumu, babota biso, babokola biso, bakolisa biso ntima biso na 50 ans. Oyo mama ne moto abomi, en tout cas na la mwa pour yango te. Kofi Olomide, premier avion ya Fally na vie, Kofi moto amati ya avion. Premier passeport ne na via sal, c'est ça, Kofi Olomide. Ce que Kofi nokoma jaloux ya Fally en ce net moment où à se faire guerre na Fally, pourquoi? Je n'y crois pas. Eza bafaux débat oyo nga Prince Bakali nalingaka mpena kos'éterniser wana mwa mingi te, nasala débat na mwa mingi te. De ce Merveille akomi na ye premier ministre ya bawarrior, eza choix na ye, eza choix oyo ekotikala ozala jamais ya Prince Bakali. Eza choix ya Merveille Rambo. Esepelisi yo? Ata lelo soki nabiki no, esepelisi nga te. Merveille akolongwa camarade na nga te, c'est mon ami, c'est mon ami. Mais nga na eske toza na vision ndenge moko te. Aza na vision na ye, nga na vision na nga. Vision na nga eza oyo nga na oloba nde tosala émission, mambo na oloba lelo oyo boye. Voilà, eza vision na nga. Vision na ye, amoni akoma ne premier ministre ba Warriors, c'est sa vision. Et je te signale aussi, actuellement omobenga Fally Ipupa actuel patron ya musique à Congo. Actuel patron ya musique à Congo, là franchement, je vais pas partager l'avis, parce que Fally ne peut jamais être l'actuel patron ya musique à Congo. Parce qu'au Congo, on a des Werrason, on a des Koffi Olomide, on a des JB Mpiana, on a des Ferre Gola, Héritier Watanabe. Koffi Olomide, patron de la musique ya Congo, il y avait aussi les Werrason, il y avait aussi les JB Mpiana. T'es dérangeant tout. Mais est-ce que actuellement, après 20 Kofi azala dia na mbongo, Kofi azala dia na mbongo avant dislocation ya Wenge 4x4. Avant dislocation, Kofi déjà azala na mbongo. Kofi azala déjà lettre A ya musique. Kofi déjà a soutenu ba frère na ye, Wera na Kofi non, pas de problème. Wera déjà yebi ke no Kofi bando benge patron et tout. Voilà. Comment Fally a patron ya Kofi? Abi patron Kofi, mais patron de la musique. Mais quand on dit la musique à Congo actuellement, c'est que patron Kofi. Après, attends, c'est une façon, c'est un discours biso tozwa yango, omoni, biso toyabata bainvestigation, toyabata discernement. Quand tu dis Fally aza actuel patron ya musique ya Congo, donc aza la musique ya Congo, eza bakofi baza na bawera, baza na bato na ntangi bakombo wana. Akozala jamais patron ya bamusicien nonga na ntangi bakombo. Fally akozala jamais patron ya bamusicien na ntangi bakombo wana sur tous les plats. Là, je te dis, sur tous les plats. Tant tosolama mosusu, bomema yango te na ndenge neske no ya kosala babese. Tosolama mosusu na ndenge ya kosunga bato batala ya biso, parce que ntango bovéhicule message ke no Fally aza patron ya musique ya Congo, donc aza patron ya JB, aza patron ya Wera, aza patron ya Koffi Olomide, c'est pratiquement impossible. Quand tu penses qu'Héritier va passer à la télé pour accepter que Fally aza patron ya musique ya Congo, t'es sûr? To na Congo ya baFerre Gola, oyebi na Congo wana na dévoile mine eloko moko, ebi Ferre na combien de flat na Congo? Tolobaka mingi. Na Congo mobimba, Ferre akoza ata na ba 35 flat. Biso toloba makambo biso tomonaka. Nga osola na journaliste d'investigation, nasola mamba lokuta te. So moni na Prince Bakali mwana roi naleki na TV, nalobi likambo seke eza bongo. Omona Congo mobimba, Ferre akoza na 35 flats ya badanse. Na expliquer yo et puis pourquoi alobi aza actuel patron ya musique ya Congo? Aloba na concept nini? Eza quand même na banini, ba acte toomona actuellement. Feli Tyson asombeli lupango, apesi ye cadeau lupango. Tomesana souvent mona bamusicien na biso bapesa bacadeau ya bavoiture, omona apesi. Oyebi te, Didier Lacoste basomela ye mpe lopango. Nini boye? Mais Didier Lacoste basomela ye mpe lopango. Oyebi place ezalaka? Epa nani? À l'époque, Tata Mobici oyo basombeli Lacoste lopango, buka. Wana ezali différent na sens que asombeli lopango mpona aintégrer groupe na ye. Yo c'est attends, yo omoni. C'est une façon quand même ya flatterie koloba ngo quand même. Balakisi ngo ya place lopango yango eza commune na quartier, place lopango eza. Mais arrêtez, à un certain moment, faut arrêter. Ngai loko nga olinga yango te, okende yango boye. Pourquoi? Parce que lupango ezala na Mbinza, ezala na Bumbu, ezala na Makala. Précision te. Preuve na ngo. Bapesi lopango na place boye, eza na commune nini? Yo omoni kaka bapesi enveloppe ya kaki. Enveloppe wana, mamosusu ekozala na badossier ya administratif, ekozala mamosusu passeport eyalaki na kati, bacréer base. Yo moni lopango na commune? Lupango nde biso nyonso toyebi lupango nde. Mais faut arrêter, monsieur. Yo moni yango wapi? Babimisi livret parcellaire wana, batalisi bino boye, bomoni mpe alivret parcellaire. Yo mpona bakali, mpona ondima, fale balakisa yango boye. Mais oui, bien sûr. Nga na omona d'abord oteka ntaba na sase obona oyeba ndenge. Baza mposo prouver mokili te. Non, ke boyo otekelanga mbwa ke ntaba na bula ntaba, oyo otekela nyao babomie na bulu ya ngombe. Non mais bakali, quand même, nga ya geste moko quand même louable. Non. C'est vrai. Soki eza na baprécision quartier na commune, en tout cas bravo Fally. Mais soki ezaka na kati ya enveloppe ya kaki bongo, pourquoi na oloba bravo? Mpo na précision te, nayebi te so eza base. Oh. Namoni lopango yango wapi? Namoni ya ndako mpe na yango etelemi mpe nde tomona ye ndako ya nde tomona ye Gaz Mawete na piscine wana boye, bakomi Gaz Mawete wana, kozala mwa convaincu mpo namoni bakomi na piscine Gaz Mawete. Ezali lupango, ndako na ye to afutele? Te, namona ye na piscine, bakomi mpe ya Gaz Mawete. So abina yaki eza ya ye, nakosala mwa pourcentage ya kondima. Ozo comprendre? Parce que je ne pense pas que non, na piscine boye bakomi mpe akombo piscine wana, eza te ke no kombo baefasaka, kombo mpe nde etikaka na piscine. Je ne crois pas. Akopesa mwa argument na ye mpe nakozwa persuadé ke non, eza ya ye. Parce que lopango bino bobetela lisolo, bapesi Feli Tyson lopango, eza na commune. En tout cas nde Merveille asolisi biso eza ya 250. Merveille mo travaille na Fally. Te, boyebi tayebela biso na mission kaka kiti. Te, natuni baquestion mpo namoni yo neti bafali, précision yango ezosala mingimingi pa ya Merveille, neti ndenge olobi. Premier ministre ba Warrior. Ah bon? Faut informer. C'est que Merveille akomi kotravailler na Fally. Te, nda premier ministre ba Warrior. Mais yo tosali na émission, qu'est-ce que tu avais compris? Na comprendre que ba nommé premier ministre ba Warrior. Nana nommé ye? Bon, je sais pas administration côté ezalaka, mais en tout cas ye moto. Nani siko mokonzi ya bawarrior oyo anommé Merveille? Bawarrior toyebi eza Fally po motala. Mais ka bino na Merveille moko alobaka sa porte parole à vie ya Koffi Olomide, mais siko komoso oloba na ke non, Merveille akomi ne premier ministre. Eza continuité à la team. Eza continuité. Dynastie Quartier Latin, c'est ça qui nous a fait comprendre. Eza mamba. En fait ayebisi. Mais s'il te plaît, bon, sa place wana eza continuité à Quartier Latin te, s'il te plaît. Mais ya na bango Quartier Latin. Tant que Fally alekaki na TV, alobaki ke abima na Quartier Latin te, abima na orchestre Bandal. S'il te plaît, bobosanaka makambo te. Ngai nabosanaka makambo te. Ngai nalandela likambo moko de près, de près, de près, de près, de A à Z. Fally mo alobaki ke non, abima na Quartier Latin te, abima na orchestre Bandal. Eza continuité ya orchestre Bandal et non continuité ya Quartier Latin. To préciser makambo. Omona un certain moment tomomanke Koffi Olomide barespect mwa trop. Ntango obaki no continuité ya Quartier Latin, elingi eloba nini? Toloba nini? Neti omoni continuité ya Quartier Latin eza bamboshi lipasa, eza ba CNN, ozo comprendre, basuzuki, les anciens de Quartier Latin. Continuité ya Quartier Latin yango wana. Mais ntango ozoloba Fally eza continuité ya Quartier Latin, osala liso na nini? Fally olingolongola basoleil. Non, Fally ye moko aloba yango te. Soleil mpe continuité ya Quartier Latin. Ntango ozoloba ke Fally continuité ya Quartier Latin, ye moko Fally aloba ke abima na orchestre Bandal, aleka kaka na quartier. Ye moko aloba, eza nga te nazo interpréter kaka maloba ya Fally. Aloba ke aleka kaka na Quartier Latin. Mais comment toi tu peux dire ça, continuité ya Quartier Latin? Tu fais allusion à quoi? Pesanga bapreuve oyo eza tangible, tosola bien, tosola makambo te mpo na prestige, mpo na sentiment, parce que TV eza TV. Et surtout nga Prince Bakali na makasi na bapoint wana, état investigateur, en tant que, naloba français bien, en tant que investigateur, voilà. Mais Bakali, quand même na quand même eloko oyo, c'est vrai papa, tokozala so motema mabe, tokozala so peut-être méchant, so. Nani motema mabe, nani méchant? Attends, j'arrive, on comprend, voilà. On comprend question na tika na continuer ngo pena. Donc tokozala so méchant, tokozala so peut-être na mauvaise cœur, to tokoyina mutu. Mais ce mutu asali acte moko louable quand même, komona tomosana souvent ba mission na biso nga na bon, clairement, même na mission précédente nalobaki, tomona JB Mpiana apesa gentamicine, car na danger navigateur. Ezalaka cher, voiture wana tobetela. Mituka bina file mpe pareil, na baporte parole tout apesi, Ibrator apesi, mais akopesa motu lupangu, on va le dire. Bon, nga nayebi te, en tout cas namoni oka pa Fally Ipupa yango oyo Merveille Rambo, mpo na ye amonaki à partir d'aujourd'hui actuel patron de la musique congolaise. Excusez-nga, pardon Anelka, eza émission, excusez-nga, mais boza mitema mabe. Oyebi ke bosunga bato baotala biso te, bato neti baya Wili Musheni koda mboka baotala biso, bazoyoka mambo toloba. Ya Wili Musheni, ya Wili Musheni, ouais. Eh, azoyoka biso, bato neti baya Wili Pensiene, baya ya Wili Sionga, baya Bedo Pensiene, bachampion wadol baotala biso, bajaponais Mwanzaka Songo, l'international coiffeur baotala biso. Pourquoi tosunga bato te? Wata déjà mituka oyo asomela musicien na eza moins de 4000 te, ok? Oui. Eza ba 5000, 7000, 8000, 9000 na ba 10 000 eza. Toboya yango te. Eza déjà bandako, mapangu. Okosomela mpe musicien no lopangu, mamosu eza mamosu na bibwa, ezaka Kinshasa. Mais aka lopango te. Ezaka lopangu ti soki bino bolobaki no pour la première fois bo bamisala mituka navigateur yo oloba jiba so Kofi ntanga banda mama kopesa bamusicien mituka, eza bandako ti eza makambo ya motu. Okozwa mpe mutuka na yo, otambola mwa un mois ou ata mwa 2 semaines, ou 2 jours, une semaine, oteki yango, osombi ata mabele na yo, eza ndako, lopango. Là tu parles mabele. Mais attends, mais eza ndako, eza lopango. Eza terrain te. Eza lopango, eza na lingala lopango. Ndako déjà, premier pas déjà yango wana. Okozwa mpe mutuka wana, okosomba. Na Kinshasa baterrain ya ba 5000, 4000, 3000 eza, je t'informe. La terrain ozoloba. Voilà, yango wana nalobi na yo, Fally asombeli Feli Tyson, eza mabe te. Mais sikoyo nalingi précision, eza na commune nini? Ezala na Bibwa, ezala boye, mais nayeba kaka ke eza place boye, le plus important, ok? Eza teke no osola na nga, mais précision eza te. Merveille biso lopango 250 000 $. Na commune nini? En tout cas. Mpo nga nayebi mamba bacommune. Biso toza bana Barumbu, omoni, biso bana Barumbu. Barumbu commune ya Kinshasa, toyala na bomoko, toyebaka mamba mapangu, toyeba baprix ya mapangu neti Barumbu na biso na monta boye ozwa, na monta boye ozwa te ata demi wana, toyebi yango. Tokozwa basecteur na 250 000. Na commune ya Kinshasa, Barumbu ozwa. Na Lingwala ozwa wana pene ozwa, mais so oluki mpe calmement posé, ozwa. Ozwa. Donc so lupango eza Balemba, seki ça va, Balemba. Ben wana ozo supposé to non, Lemba déjà avec 250 déjà opea ata debord. Debord, hein? Eh. Ok. Ah, debord. Seki kozala ngo Lemba, mais ya monene na. Te, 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 te. Ah. So ezalaki Lemba, banga baloba ngo avec fierté. Oh. Eh. Ti babombi. Fala somela miseli lupango na commune ya Kinshasa, Lingwala ou Barumbu, mais elingi eza ata stade na bango ya Masamba Débat na actualité, elingi eza bongo te, elingi ezaka lopango wana kaka bafoto eke ezongi partout na bapage, partout na baréseaux sociaux. Oh. Fally asombela musicien lopango na commune ya Kinshasa, Barumbu, Lingwala, eyebana te adresse. Mais voilà, parlons quand même. Ça me fait quand même une fierté comme on a qui artiste na biso en tout cas. Dès que on a ba affiche ba bambi on a Porte de la Chapelle, ba bambi en place, mais c'est vrai. Porte de la Chapelle aussi, biso tous les cas. On a cette fois-ci, en tout cas l'organisation quand même côté wana, coup de chapeau, l'équipe, hein, surtout je sais que c'est pas lui-même l'artiste qui le fait, je sais que c'est son équipe. En fait, tout le monde a ba Mano, Lubaki Bazawana, tout le monde a qui ba Cédric Niarkovic, tout le monde a toute son équipe en tout cas, j'aime quand même côté wana. Mais comme on a façon quand même il y a promotion, il y a Arena ya Fally, nezokende bongo quand même na ba métro, ba affiche koti, na Paris en tout cas presque. Je sais qu'avec le temps sûrement date ya musika, mais ça parle quand même, hein, ba comment ba affiche bongo, comment on a ba système ba affiche bongo, ça te fait comment en fait? Ozomona ngo ndenge nini? Non, mais eza concert, donc concert ebetamaka likambo affiche eza likambo ya sika te. Ouais. Non, mais façon affiche yango bakomosala, donc vraiment na balie ya Congo, ntango babetaka baconcert na bapoto, ntango babetaka baconcert partout. Baaffiche ezalaka kaka, eza makambo sika te. Bo makambo affiche eza makambo tokolobela. Moto abeta deya conseil na besoin kaka bato baya. Affiche eza juste une façon ya kobengisa bato boya, ya koinformer bato boya na ozana événement telle date. C'est pas un problème. Non, parce que pourquoi? Parce que concert, je vois l'organisation, l'organisation esalami quand même, parce que tout le monde mona biso affiche mo bambi boye. Même nga mona sala, je suis dans l'événementiel, mais moi toujours affiche to bambi, moi peut-être dans salon sans microbe ya Patrick Massili to bambi. Non, je donne l'exemple. Même ba oyo eleka ba Zénith, oyo eleka peut-être ozali na poto. Zénith awere ezala kosous-estime te. Neti Zénith awera. Yo lingo beta masolo oyo yo ozala te. Te, c'est là neti Zénith awera, omoni journaliste. Journaliste. Mais moi, j'étais là na Zénith awera. Bako apprendre nga yo otambola France mobimba, omona kaka ke baaffiche awera bando tionga na basola bacongolais. Te, nabi te ke bando tianga na sola bacongolais. Mais yo ntango obeta lisolo, ntango obeta lisolo keno batie baaffiche et tout, neti yo ozala, nga nayebi te. Neti ya Fally, c'est pour la première fois. Lisolo na bandela susu mpona bandela yango lisusu. Tomesana so omona natangi kaka, nazwi exemple kaka ya Wera te, natika baconcert oyo eleka avant ta Zénith. Afali ye moko liboso abeta na organisation eleka, nazwaka afali ye mo mpona ekema bete. Peut-être bato bafana ya Vinson maison bazwa biso fu Zénith afali première Zénith abeta. Biso toala ba Malela, le prince. Ouais, prince de la ville déjà kotwana yakanga makambo wana, Guy Malela, le prince de la ville. Donc voilà, Zénith Fally abeta mo na 2010, promotion. Ndeko na ngai. D'un côté. Guy Malela. Des pères et des mères. Les princes de la ville. Des pères et des mères. Ndeko na ngai, les pères et des mères. Ah, ah. Guy Malela. Ah. Oh. C'est ba net Malela. Oh. Les princes de la ville. Ouais. Bongo Stomia Kafulek. Général. Général. Oh, famille nanga. Voilà. Donc, on a, en fait, Zénith Afali, moi, en 2010, j'étais là témoin, na quand même place ba note affiche, mais comme on a oya tour, même si tu as na Bercy, et mo Fally, bon, Bercy, tu allais, ça va, parce que tout le monde est gare du Nord, ma fiche, ça mais tout le monde a quand même développement, tout le monde a organisation et artiste. C'est une chose quand même à louer, comme on a peut-être, ndenge comme comme là, en tout cas, comme qui moi bien par rapport, on est à l'avant. Kotonga na za yango wana. Bravo Fally. Voilà. Bravo Fally. Ouais. Bravo. Oui. Ouais, ça va. Ah, c'est l'évolution. Bravo Fally. Ça fait plaisir en tout cas. Ouais, bravo Fally. Ouais. Voilà, non, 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 on s'attendre à nini? Non, ah, non, réponse non, oloba, eza eloko. Bravo Fally. Ouais. Oyebi ke Fally ayembela grand frère na nga. Grand frère nani? Oyebi Bari Tukulu? Ouais, Bari Tukulu, honorable. Vie na nga. Ya palais. Bari Tukulu na oyo bayemba na Sadam Bokolo. Na Sadam Bokolo, de nouveaux riches. Ntango oloba ntango nazoloba nokomi na Kinshasa, Barumbu Lingwala, toala bomoko na otangela osiko neti bavie na nga ba Alino Sene scénario komi na Kinshasa, Alino Sene scénario. Ozo comprendre? Na otangela neti bamasa na nga Polak Tuti les Parisiens, Polak Tuti les Parisiens. Na otangela bato neti bajoli Malanda Charabondo, toala na honorable na biso na komi na Kinshasa, psaume 35, Chris Cicero Bakumba Bofaya, psaume 35, mwana ndako komi na Kinshasa. Ah, on a pensé, bah, on va mettre voilà. Ça, on va mettre tout, on va mettre Riquet d'Afrique. Riquet Gialo d'Afrique. Donc, maître Riquet Gialo, nabi ke, bazali, ba, Iligo Samba, Kaze Kazembola, maître Oyebi Kaze? Drapeau blanc. Oh, aza na Belgique. Ouais, bien sûr. Kaze Tuna, tuna siko Kaze Kazembora, tune Prince Bakali. Oyo ya biso ya Jido Senosin, ya Barumbu. Kaze, maître Kaze, ya palais. Omoni Kaze Mbora, Kaze. Oyebi kombo na ye? Christian. Christian, maître Christian. Piro. Ouais. Hein? Ouais. Palais. Christian. Ntango otanga Christian, otanga mamo Berik Tezo. Ozo comprendre? Naomona mbala moko base babiro de. Ozo comprendre? Solo ke komi na Kinshasa, tomoni babardadien, tomoni armée rouge. Ozo comprendre? Mais ça fait quand même Voilà, de komi na Kinshasa, Barumbu, tant totanga bamaître. Ozo comprendre? Tant tota clique bamaître Pagui. Oyebi maître Pagui? Maître Pagui, ouais, bien sûr. Voilà. Maître. Tant otanga bamaître Mosaka. Bamaître ebele entre so totanga bamaître to drapeau blanc. Drapeau blanc ya pembe. Drapeau blanc aza programme, mais aza moto makasi makasi. Drapeau blanc. Drapeau blanc, drapeau. Neti bamaître CD. Maître CD, médaille d'or. Voilà. En tout cas, ça fait plaisir. Mais tu avances quand même. Hein, tout dans quelques jours, donc un mois, Ferre Gola fois a livré concert dans le stade des Martyrs de Kinshasa. Un mois, parce qu'il est là par rapport à date, les 24, donc c'est là, dans un mois. Mais pour l'instant, on a évité la couleur et la fiche. Na ye tomonaki déjà bacouleur ya babillet jusqu'à présent ezala toujours disponible. Toyebi te, moto ozala neti na mposa somba billet ya concert ya Ferre Gola, place nini faut akende kosomba yango? On dirait ezongisa soka na badoute, on dirait concert yango eza, on dirait eza te, parce que un mois ya événement ti sikoyo lieu. Esika nini tosomba billet ya concert ya Ferre Gola, toyebi te. Nayebi te organisation, ça s'organise comment? Nayebi te eloko nini okoloba kote wana. Tolongwa vraiment na badoute wana. Anelka, oza professionnel, oza journaliste international. Lisolo ya badoute, tobosana yango déjà, parce que concert wana ezalaki combattu. Staff ya orchestre ya musicien moko babundisaki concert ya Ferre wana parce que ils ont eu peur. Bamonaki Ferre Gola babeta concert wana, plein ekozala craqué. Et puis événement wana, événement nde bakozela na Kinshasa na 2023, yango oyo, parce que babangelaki yango. Omoni concert wana, ta bosala bachete te. Ferre abeta yango mpenza ya défi. Te, eza concert ya défi. Ferre aoloba te, mais biso toloba. Eza concert ya défi. Tala, babangi, bayebi ke concert wana ezocorrige concert oyo ye abetaki, oyo musicien wana abetaki. Ferre n'a pas besoin de corriger Wata. Ferre na Wata Wenge, Wata ememaki miziki na Stade de Martyr. Ferre azoya na miziki, ok. Omoni solo Stade de Martyr, bato babosanaki histoire. Ekomaki ke no stade esengaka musique te, esengaka plein te. Lokuta na akosa bino. Bayenda kotya podium kuna mpo babeta bale likolo ya podium, babeta miziki likolo ya podium wana, bato bazoyoka miziki, bazoyemba, bazosepela, ok. Bazobangela Ferre na point wana, bazobangela Ferre plein oyo ekozala wana. Na sololi mpo nga na investigateur. Bazwi dia badisposition mpona baécran géant oyo ekozala libanda. Donc otia écran géant libanda ya libanda stade. Na esplanade, bato, parce que kuna ekozala déjà plein. Parce que bato bakozala na kati tellement bakozala plein, libanda eosenga bato wana moye bakota te, batala te, batala concert na ndenge ya libanda. Na baécran géant, batie bastand, bato baofanda, bazomela, bazotala concert. Billet, tosomba billet wapi? Badisposition eza prise. Quand un événement, un grand événement se prépare, toutes les dispositions sont prises. Babillet bateka yango peut-être sur Papa, eza stratégie. Mais nga moi je te forme. Nga na lala ba Jean Paul Weli de London, aza na Kinshasa. Jean Paul Weli de London, ya na GG Weli. Obosani Gautier Mascotte lelo. L'ingénieur de wana, ya na nga ye. Ata na bosani, batutu bayebi ke Bakala azala leki ya Gautier Mascotte. Ata na bwaki ekutu te, batutu bayebi ke naza leki ya Gautier Mascotte. Kaka nganda fina. Ekolongwa te Mascotte te. Yo sikof na mema opa ya John Mbemba, mais c'est les producteurs ya Orléans, maison de production Complice Production. Le produit. Yo funa mema okuna de kuna, problème te. Oza comprendre? Na soli na Jean Paul Weli de London, aza en séjour na Kinshasa. Na profite, napesi ba bon séjour na Kin. Jean Paul Weli de London abi nanga: "Prince Bakali, nakosa yo te, aza fan na mutu te." So tokotia ye kutu fan, aza fan na Wata. Abi: "Prince Bakali, degré badisposition, degré concert affaire, lisolo ezobetama na Kinshasa, nazobangela yango." Babi concert affaire ezorisquer, batia na baécran géant na Triomphal, balongo mpe stade, batie mpe atina, parce que babi niveau ya popi, Kinshasa eza na bato, eh? Kinshasa eza na population, nayebisa yo. So imagine bato Europe bazokende, bato Asie, bato Amérique, bato Océanie bazokende, papa, bato Afrique tout entière bazokende. Soki oyebisa nga stade ane kokóma moke te, ndenge nini? Soki badisposition déjà ndenge ezwami, tu penses que Ferre aza zoba? Ayebi nini azosala. Aza na équipe, toute une équipe ya communication oyo bazoveille mpo na événement wana. Tala, calcul na bino eza calcul ya Ferre te, parce que ye nde moto abeta événement wana. Ata calcul ya Yani Kayenga eza ya Ferre te. Mon invisible. Yani Kayenga. Mon invisible. Oh, calcul ya J7 Edanga, le véritable Bruxellois te. Oyebi J7 Edanga? Te, nayebi te. Te o papa, yo oyeba bato te ndeni no J7 Edanga wa Bruxelles. Te, non, le Bruxellois. Peut-être de vie boye, mais bo Junior Yombo, oyebi ye? Te, nayebi te. Oh, notengela bakoma bapatron. Ah. Yoyebi ka Yani Kayenga, parce que aza na mbongo na ye, mais ezalaka invisible. Yani Kayenga, parce qu'on se parle, la monnaie invisible. Toyebani, toyebani. Ah, Yani monnaie, moto ya mbongo, mais monnaie invisible. Parce que seul moto alia mbongo neka nga, yo olia nani te. Te, nanu te, nga mpe oyebi biloko. Nga naliaka ba 1000, ba 1500 eyaka. Mwa biloko wana mwa. Te, naliaka ba 1000, ba 1500. Yani Kayenga dans les bons. Te, Yani Kayenga, na biloko to wana na mwa biloko wana pena te, parce que dans les bons mbongo. Et puis joyeux anniversaire na Cardozo Fashion. Cardozo Fashion, joyeux anniversaire. Ah, Cardozo Fashion, ye nde na Cardozo Fashion, ye Belgique. Belgique, Bolevisa Botana. En tout cas, nga na olinga to Voilà. avancer quand même par rapport à nini. Wana komi na Kinshasa. Nga mpe akota bato na biso bakomi na Kinshasa, nalinga te neti okima yango. Wana palais, place nalalaka, place nazalaka. Ouais, y a Dani Sandu. Y a pas de problème. Double kinois, abotami na Kine, mwana komi na Kine. Eza neti bajunior yo, mwana double kinois. Ok, un grand mwana komi na Kine epe abotami na Kine. Nayebi bato ebele botala biso en ce moment, un grand merci na bino tous. Parce que James Kabengele Restez branchés parce que aza triple ya bien kinois. Ekoya ya bien ezoya. En tout cas, lelo tofanda mpe tosola mwa boye. Nalingaki tofanda na baqualité, meka mwa osola, parce que nalingaka ete ezala mwa moto air mofo na kataka, tofandisa mwa, tokita mwa tempo ekita. Pourquoi pas dire un grand merci à JKK, Junior Kabananga Kalonge Okusha. Un grand merci à toi parce que Naoka botanga akoma ngo trop, Junior Kabananga. Azara mystique, papa, azara mystique. Na Junior Bale. Kabananga. Na nyonso, na Bale, na makambo nyonso. Junior Kabananga. Ouais, je pense directement aussi à Jonathan Bolingi Pangi. Un grand merci à toi, Jonathan. Jogamas, nef à match. Un grand merci à toi, Jonathan Bolingi. Nayebi ke makambo tout. Naoka masolo Junior Kabananga so apesi oseki. Te wana mwa biloko mike mike wana biloko Junior Kabananga. Wana biloko mike mike. Ti lelo kabaka. Ah, wana biloko mike mike ngam. Ti lelo. Nazoloba na azalaka ye Jonathan Bolingi, donc dotanga kombo ozokebi te, omona makambo na yo. Jonathan Bolingi, un grand merci Jonathan à toi. Bolingi ala mongala ti. Oui, Bolingi oh. Ndeko na biso. Ah, yolingo okende wana ndenge tolingi makambo wana te, tolingi makambo wana te. Jonathan Bolingi. Tolingi makambo ya tribalisme wana te. Yela Junior Kabananga na akaba makasi. Bino na bino, bino na te, makambo akaba to wana wana te vera te, ba frère ba. Te boyo biti lelo ba Kabananga akaba makasi. Yolo nde ya bon, donc surtout sur mona yolo. Ah ouais. Ah ouais, ba wana ba yolo. Bango yolo Je yolo peux mingi, jamais hein. aussi oublier Combien maestro ba tonton Lai? Maestro Ngonda. Maestro Ngonda, un grand merci à toi. Na obosana te André Boukia, un grand merci. Yobi Masananga Djogo depuis mboka ba Cristiano Ronaldo actuellement pas azali si, Arabie Saoudite, un grand merci à toi. Koule Mbombo. Yo qui masolo qui est tellement bien na obosana ndenge nini Oscar Maritou. Yana circuit ba joueur, hein. Lelo na fandeli bango lelo. Ah ouais. Oscar Marito, en tout cas, un grand merci à toi. Oscar Marito, na yoka Marito, babwaka millionnaire en culotte. Millionnaire en culotte, Oscar Marito, en tout cas. Ok. Oscar Marito, Mikolo, Eza, moi, genre. Mais en tout cas, c'est des frères, en tout cas, tous en a bango. Mais est-ce qu'on a seul joueur on a yebi, on a sola na ezala na oka Gelor Kanga. Ah, ok. Gelor Kanga, seul joueur on a sola na ye. Ok. So epe ozingo kotinga na sola na ba Junior Kabananga, Ouais, problème ba te. Jonathan Bolingi, Te eza problème te, hein. bazoyoka de nde ezokende, Ouais, bazoyoka. eza problème te, hein. Ouais, même Gelor Kanga, c'est un frère aussi, hein. Peut-être au boulot te, Gelor Kanga, c'est un frère. Il y a lelo kutu te. Il y a depuis ce, bah, 2008, 13. Bah, tu belé, peut-être, bah, oui, bah, il y a Mikolo, yo, mais, c'est un ami. En tout cas, bon, on est en tout cas, les frères, et Bosalara, Moussala, qui tokonde, qui n'est pas encore na posa, na bino, Bosalara, Salara, toujours. Mais toujours, à mon si j'ai quand même, toi, là, on entend, mais t'as les sola Ferrego, là, quand même, pour la concert, na, à Stade des Martyrs, ce qui est vrai. Mais en ce moment, tu es souvent, bah, ben, à Kinshasa, na Brazzaville ezalaka mboka moko, mais tomoni il y a quand même date oyo s'imposer, il y a Roga Roga ye pati ma stade Masamba Débat na ye le même date wana. Est-ce que eza une façon te aluka kanga batu oyo baza na Brazza bakota mpona concert affaire toloba te ke nayebi te, to comprendre nini kotona? Est-ce que parce que c'est vrai, Brazza nini ezalaka 5 minutes na kano rapide nde toyoka, ekokanga, eko empêcher te peut-être moi 100 200 personnes oyo banga baya stade affaire et empêcher bango baya suti batikala kuna? Botia confusion te, Brazza na Kine eza mboka moko. Nana besoin ya osala discours ya dislocation te. Roga, c'est un bon artiste et musicien. Il a sa popularité. Ferre Gola a sa popularité. Donc, bato oyo bakoya concert ya Ferre bakozala. Baoyo mpe bakokatisa bakokende concert ya Roga bakozala. Population oyo eza na Kinshasa eleki nani population eza na Brazza. Donc, il n'y a pas photo, il n'y a pas match. Masamba de bango tomboki Voilà. mikolo ya après Fally, Roga Roga zwa robeta. Te, mais net ya Roga nde concert afali ya Masamba Débat, nayokaki ke eza système mpena batie babisi ofele, batie mwa partout, bato baya na bango, eza peya. Eza stratégie, je te pense eza que peya te, papa, eza concert. Non, mais il y eza a peya te. prix d'entrée ezali, prix d'entrée ezali te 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 20. Batie ba nazwi bainformation, Je vais pas dire naza na n'importe bato quoi. baa na Braza. Nazwi bainformation, batie babis partout partout, eza concert ofele, eza mpena peya te, eza concert ofele. Donc totia Il faut faire tosala mwa surtout différence na ya attention, Roga, tosala parce que surtout ya Roga, attention. ya Roga eza payant wana. Naosola na yo parce que lobi nasolaki na Babrazavillois, babi na nga batie babis partout, soki oza libre mata na bis, kende okota concert. Est ce que wana eza payant? C'est samedi, hein, ça va se jouer. Mais c'est ça. Ouais, sûr que oh, ça la plein Fally. Bah, Na Brazza quand même, ce qui est vrai, na na Brazza, Fally il a jamais ndenge joué nalandi da discours concert ya public. Roga Roga wana, mpo Roga Roga aza Kofi ya Braza, je ne pense pas que eozala plein. Mpo Roga déjà apesi mot d'ordre, bato bazela ya ye, ozo comprendre, eh? Bato bazela ye, bazela nde ya ye. Balingaki Roga abeta Masamba Débat, ye wana azobeta Masamba Débat. Bato baozela nde ya ye. Je ne pense pas, omoni siko. Même date na Ferre. Omoni sortie médiatique ya Roga Roga, video na ye oyo asali wana, yango nde kase concert ya Fally, qu'on se le dise. Na nini ekasa na nini ya date moko te ya apesi mwa da moko mot te. d'ordre, bazela ya ye. Brazzavillois, Brazzavilloise, le Congo. Ici, c'est Roga Roga qui vous parle en direct du studio 360 Musique Paris. Je profite de l'occasion parce que je suis en train de finaliser mon single Nzungu qui va sortir le 21 juin. Donc, j'ai entendu, j'ai reçu les messages, les images. Vous avez demandé que je puisse vous faire plaisir au stade Alphonse Massamba Débat. Alors, je vous dis, ce 24 juin, 24 juin 2023, on sera bel et bien au stade Alphonse Massamba Débat. Préparez-vous, préparez-vous. Ah, topesi nyonso, tondimi nyonso. Mais, Tamasamba, babalola batia na poche, bakende na yango. Oh, bakobanda ya Fally boye, bakolemba, bakozala na goût te. Fo bazala mpe na posa musique ntango ya Roga mpe aboye. Musique batondi moko plein. Babeta musique moko te, surtout Fally nano abeta concert public te, nde tobengaka concert Nani? populaire te na Braza. Nani? Fally nano abeta concert populaire te na Problème Braza. te. Donc eza premier concert peut-être Eza problème oyo te. ya petit peuple, parce qu'abeta souvent C'est VIP. pas un problème, c'est pas un problème. Fally aza bon musicien, Roga aza bon musicien, mais sikoyo nasali ka analyse. Eza na mwa risque makasi parce que Roga apesi da mwa mot d'ordre. Bakali avec ses Eza na mwa risque. Mais tout le quand même Héritier Watanabe, c'est vendredi, concert na Rotana, 300 $ droit d'entrée. C'est vrai, hein, ton nom a peut-être un concert en là. Tout le monde, il fallait récemment, na Showbuzz, je sais pas si c'est 300 ou 500, je n'ai pas trop de précision côté là, je vais pas dire n'importe quoi, mais Héritier Watanabe à Libaya, concert 3 droit d'entrée 300 $. Tout le monde est pas wenge babetaki yango, ba grand na biso wenge babetaki 300 $ na Grand Hôtel et Na Héritier 5e Watanabe génération ezala nani te. 300 Na dollars. 5e génération, premier artiste misa 5e génération abeta concert na prix wana ya sans invitation, concert ya club d'amis te, c'est Héritier Watanabe. Invitation epesami te, billet ezotekama, bomoni bapoint de vente ya babillet. 200 $ en prévente, sur place 300 $. 300 balles sans invitation. Tala, omoni mambo wata osala eza tellement compliqué, eza tellement kilo, eza tellement ezopese. C'est un artiste à féliciter, cet artiste là, Héritier Watanabe. Franchement, quand moi je regarde ba exploit ya Héritier Watanabe, esurmontanga makambo ebele, epesanga courage ya makasi na vie. C'est un artiste qui inspire. Ok, Héritier obeta concert il y a 300 balles, 200 balles, il y a sans invitation, sans invitation. Baconcert ebele ebetama wana invitation, invitation, concert ya club d'amis, camouflage, stratégie. Héritier nde bamonaki kutu club d'amis eya kosoutenaka. Te, te, te. Siko Héritier, avantage ne ezalaki non. Omoni siko basombaka ya bango ezalaka te. Non, bomoni biso toyaba les étoiles oyo ala na biso te, be te, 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 te. Ya ye pene ezala mpe yaki no bamasa na ye bazosomba ba 20 billet, ba 30 billet, ba 50 billet, bamasa ya Héritier. Héritier ala na tata opesa bamasa ne bainvitation ezalaka te. Mamoni ezalaka te na lati mwata. Eza orchestre eza structuré nanu, bamasa ya Wata basutenaka Wata. O concert ya Wata boye, batiaka balare na bango, bazosomba babillet. Eza avancement, eza façon ya kosoutenir frère na bino na mosala na ye. Eza concert tobengi mwana mai ya ndeni, tolakisa na mokili ke no boye na boye ya ndeni boye, ozoba 50 billet mo boye, 50 billet mo boye, eza te, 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 te. Mbongo, ozo comprendre? Voilà, c'est ça la différence entre Héritier na ministère mosusu. Est ce que osala mpe plein na Rotana yango? Est ce que question na mpe eza question koposa ngo? Est ce que question na ezomérite makambo ya plein? Otuna dama ma plein mpo na Héritier, makambo ya plein. Yo vanda na poto, mona Héritier ndenge abandi premier ministre, abanda baconcert na bapoto a Héritier nde azongisi concert na mikili boye, baplein oyo asali. Yo kotuna makambo ya plein mpo na Héritier? Bakali. Mais c'est quoi le délire? Otuna makambo ya plein mpo na Héritier? Bon héritier depuis abanda baconcert na ville wana, asala nanu mpiaka te. Sokongo tunela nga. Depuis abandi baconcert na abeti concert à 300 $ te. Omona concert ya showbase? Abeta baconcert, abesa baconcert ya Romeo Golf. Ezala 100 $ concert. Na 200. Mais 300 ezala 100 $. Na 200, 100, 200. OK. Voilà, omona plein. Sikoyo ezala eza 300. Wana tuni question: est ce que ekosala plein? Ata wata kuta atiaki 500 balles, angasa plein à craquer. Nga na oba na yo, omoni concert wana, se wata buki rotana te, zongelanga na émission. Toza kaka awa. Nga napesi yo parole na nga, soki wata abuki rotana te, zongelanga na émission. En tout cas, parce que mambo tosolaki yango, biso solaki mambo na bamaître Mika Mongo. Maître Mika Mongo. Papa Nenosh Mongo. Azala mingi na Tony Siro. Biso siko toala mingi na babas gare du Nord, champion ata kalekale ya mboka, bapomba, ozo comprendre? Kevin Pomba. Kevin Pomba. Tosolaki mambo na bango, toloki na ndenge ya systématique. Ozo comprendre? Donc ntango osola no bongo avec baassurance, wata obuka rotana. Ouais. Voilà, wata obuka rotana, nayebi ke boya ebele botala biso en ce moment. Restez toujours branchés parce que lelo tosola pena bien. Lelo tosola bien Olivier Lonianga Nismeson. Yo makambo nde kendaka. Makambo qui est tellement bien. Roda Mabeka, Cédric Mabeka, nayebi ke boya tellement ebele botala biso en ce moment. Ravi Magouche. Ravi Magouche, planétaire, hein? Planète, Ravi Magouche, en tout cas, le mimi fait comme bon, en tout cas, Barbachi Dibouissa Corsinel, un grand merci à toi parce que sans yo qui ça Achille, donc makambo c'est bien, na bosa na ndenge nini Achille Sweli, un grand merci parce que depuis l'Angola, na yebi que makambo to ekende kitoko, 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 donc boa tellement ebele botali biso en ce moment, Prince Vangu, nouveau riche, avion pamba pamba mikolo, Prince Vangu na confirmé yango parce que qu'il est tellement bien. Rafi Lunyanga, ah lui na pensé na bato nyonso, lui na pensé na bato nyonso, Patrick Masidi, boza tellement ebele, Eric Patrick Masidi, Eric Bita, donc, Bitaskin, Eric Bitaskin, Eric Bita, nayebi ke bato tellement ebele en ce moment batali biso. Et puis Iso Mobali. Iso Mobali l'homme. Iso Mobali l'homme. Iso Mobali l'homme. Ah, na passé on a Cédric Wata, donc massa Koule, donc bah ça va tellement ebele batali biso en ce moment. Tokoma so pratiquement vers la fin, ngaka bana zwa réaction par rapport à affaire ozoleka Innoss'B. Innoss'B en ce moment aza tellement tiré quand même, hein, kobenga moment sens mwa bongo, aza tiré tellement ba réseau par rapport à propos na yo oyo toloba awa. Nayebi te réaction ozwa koto na bonanga, tokota na kati mingi, mais réaction na yo étant que homme de média. Non, ben, je pense que Innoss'B a été mal compris. Innoss'B a explicité qui juste par rapport à fait oyo elekaka, eza d'habitude na kini ala bongo. Même biso ba véritable Kinois, omonaka ayo kutu boye, so moto ayebi yo te, akotakino moto ya mboka, akotakino boye, mais biso tutu aka bacongolais. Le plus important, moi je pense que kozala même moto ya mboka, kozala même Kinois, eza problème te. Problème eza kaka ke faut kozala na intégration, kozala na mentalité ya bien. Bakofinga bana Goma, auta mboka, asala boye, moi je pense que c'est pas grande chose, hein. C'est pas grande chose parce que nga ata naleki na TV na ndo loba na ndo ozongisa bato batika badiscours wana, baoyoka te. Bamessage de abongo tokuta discours wana ezalaka déjà, ezalaka état d'esprit. Faut oza na état d'esprit, le plus important c'est ça. Mais na nga na épingle eloko moko, ntango otangeli nga bajudoka, oyebi, nazongi mbala moko na bajudoka na biso ya Sedose, namoni mbala moko bamaître Vino, terrible na judo Saint-Noncin, judo club Saint-Noncin, bamaître Kamba Ura, Kamba Bebei, Kamba Fui. Napesi famille Fui mobimba mbote, bashiko Bebei wana, père aleki nanga Shiko Bebei, napesi mbote ebele. Ba Steve Sasa wana, na otangeli siko bakombo ya Barumbu. Steve Sasa motema, mare Belinda Osango, napesi mbote ebele na Suisse. Donc Barumbu eza commune oyo biso okoli na judo, biso okoli na boxe, boxe kaki. To comprendre que Innoss'B, il a été mal compris. Il a été mal compris, c'était juste un discours et par rapport ya moi likambo boye, ça dérange au moins. Peut-être il n'a pas maîtrise ya ndenge batakinaka wana, mais cela ne prouve pas que non, aza Congolais te, c'est un Congolais. Eloni esalaki bakondana bango bata est. Jalousie mal placée. Bato je ne pense pas toi tu peux dire non, toi tu ne peux pas voir ce genre de discours. So tali bato baoloba bango mingi bongo, eza bawarrior, eza bawarrior nde baotakine bongo. Yo kanti bato bakoloba mingi bongo. Alobi bongo, alobi kaka na bawarrior te, alobi. Te, mais bawarrior nde bawarrior basala bamessage, aoyeba ndeni ke no warrior moto akomi message, eza bawarrior. Naza spécialiste internet, voilà. Prince Bakali. Naza spécialiste internet. Mwana roi. Voilà, oyebi concert ya Ferre ya Stade Martyrs oyo, nazonga, nabosanaki eloko moko. Staff ya orchestre moko boye babundisi. Omoni na concert wana na mambo ya ba Jet Li, bavandamba ya obunda na Stade Martyrs. Kasi staff ya musicien moko boye asalaka kuna. Asali nini? Asala na gouvernement. Akotisi mikanda, akomi mikanda oyo neti ke non, montant moko boye ekozala et tout, l'État mpe abimisa mbongo moko boye nyonso to wana mpo bakale kaka concert ya Ferre Gola. Or que Ferre Gola asilisaki déjà makambo ne bien avant, apesaki déjà mbongo na ye bien avant na Stade de Martyrs. Papa, tu penses que Ferre Gola n'a pas la possibilité de payer 20 000 balles, 30 000 balles pour abeta concert na Stade de Martyrs? Soki ezalaka montant wana, nalobi be soki même 50 000 balles, soki alobi afuta yango mpo abeta concert na ye, aobeta te? Après, il a la possibilité là. 50 000, il y a plusieurs choses qui vont avec, sécurité, C'est ça. Instrument, dépense tout. Dépenses, ouais. Atesali 200 000 balles na oti oloba wa Ferre Gola aza na plus de 35 flat partout na Congo. Ouais, makasi na chiffre, hein. Wana ku domaine na nga, ana plus de 35 flat luxueux oyo Ferre aza nango, plus de 35 ya badanse, ya babien. Je pense pas qu'il y a manqué même 15 000 balles ou 20 000 balles ou 100 000 balles po atia mpona sécurité masolo na ye. Je ne pense pas azangisi yango te. Ok, musicien wana, staff na ye asalaka kuna, akotisi mikanda, ekotiti mpa bafaci partout, neti baJet Li baya obunda kaka na Stade de Martyrs. Heureusement, staff ya Ferre eza makasi. Kaka bino oyo bofingaka oyo Ferre na staff ya bien te, Ferre na biko ya bien te, balandeli nsoka nde balaki efeye. Ah, moto asali mambo boye. Lelo oyo tosuki wapi? Enfin Ferre azobeta Stade de Martyrs. Stade de Martyrs. Bazwi baJet Li wana, bokende obunda kuna so na Imka, bokende Imka to botyango kutu jour mona concert afe, totala soki ekotonda, tota soki bozwa ata 100 personnes. Ka nde mamba eza focalisé na mamba concert ya Ferre boye boye, notya concert boye, notya mamba oyo bato baosala mpo babunda bango teke ya solo, babetaki mpe baconfine te, oza ya solo te. Na ye elongo na nini yango esalaka Ferre azala mpe tellement combattu boye? En fait, eloni esalaka ezalaka bongo? Kasi babangelaki ete kasi ya mokolo ti ya mokolo boyokanisi, baobangela nini? Ferre ozala combattu juste ka parce que aza ya mokolo. Ya mokolo na nini? Sur tous les places. Ferre ntango babeta misiki, yo otangela mise nani oyo anda ota Ferre na pale te? Neti mise nani? Po ntango Ferre abeta misiki na abeta misiki, aoleka mpe batv to biso na bino na bamisia na yo oyebi, baotala Ferre na palais. Lacoste. Ok. Lacoste, neti Lacoste, tala. Te, ah, botika bapolémique kowa. Te. Botika bapolémique. Jordan Kusa pe te, on dirait te. Jordan Kusa kuta à propos de Loba comme esali rage en ce moment, hein, sur Koffi Olomide, a traité Koffi Olomide comme si ce Koffi Olomide alobaka azali azala so garde corps na ye na nini. Et puis Jordan Kusa alobi so eza bongo, c'est que vient aza en fait biso momo bien te pour na Koffi Olomide même. Pourquoi Noli akataki yango te? Pourquoi Noli akataki yango te? Non, baenregistraki émission, basali montage na yango. Ntango ozoleka na TV, olobi oza professionnel ya média. Napesaka cours oyo heure nyonso, napesaka cours oyo. Soki otangela journalisme te, oye oza parvenant na TV, yokanga. TV ezalaka na collecte, traitement na diffusion. Collecte eza recherche, traitement eza rédaction. Na rédaction basala traitement, diffusion eza présentation ya eloko. Ntango moto alobi likambo nde tosa émission boye, so place moko bomona eke no place oyo mpona koprotection ya maloba ya bakalifu na kata yango. Mais soki obi osala nko, nga tant que professionnel ya média na olanda yo. Yo oza professionnel ya média, il y a certaines choses oyo kotikaki eleka te. Voilà, moi je ne permettrai pas que non, ezala yo, ezala nga, ezala Jordan, ezala nani, ezala nani, aloba Koffi aza con. Non, Koffi a con te. Koffi aino aza con, non, je peux pas tolérer ça. Non, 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 non. Osepela nango te. Tout sauf ça, tout sauf ça. Voilà. Voilà, on est arrivé pratiquement vers la fin. Un Déjà? grand merci. Ouais, Ah ouais. Tout comme le suka par rapport à Tonga Linga mingi mingi kokende plus de 1 heure. Po bato babengai yango tuna ndenge mamba festival oyo ya Cannes, soki ndenge nini bato babengai nga. Te, festival aka nayebi yangaki bon, surtout tokotala biso koto wana ezala welo mosusu, peut-être nayebi koloba no kaka makambo bien te. Makambo totika na biso. Mama bete nini? Bolingo loba nisre festival. Festival ya Cannes ti disto nazalaki, osoloba ezala bien te. Mam nini ozoloba na ngai? Festival ya Cannes. Telo ni- Didiston azalaki naloba mama bien te. Yo moto otino kini kala to eloko nini okoyeba ya Festival de Cannes? Ah, mais osola na presse bakali, licencié na journalisme. Oui, mais oui, osola na presse licencié na bakali ntango bakini journaliste. kala to te nde nasali 6 mois Te, ou mais mois te, ntina nde na poto oye quand même, naza hein. au-delà. Même Kala mingi te ndenge nini natambola partout, nakenda bapays tout. Oye moins de 2 ans na poto, mais sikoyo makambo ya Soki Festival elingi de eloba Cannes, nini? Parce yo que olingi oloba nini wana? Festival wana ezalaki ya bacinéaste, ok? Osanti nde naopesa cours. Oui, expliquez biso. Festival wana ezalaki mpona bacinéaste, bato basala bafilme na bango, ok? Didi Stone Asala film? Bah, c'est ça que j'en viens. Au moins, place na opesa cours. Didi Stone, film nini asala? Mais Oui, expliquez attends, expliquez omona biso. Kati ya bafestival wana, bamaison ya bagrande marque basala bapromotion ya biloko na bango. Didi Stone sikoyo aza mannequin professionnel, basollicitaka ye, bapesaki invitation aya kolata eloko na bango, adéfiler na yango, ateka. Osanti sikoyo différence? Ocomprendre? Bagrande marque, c'est-à-dire ba Louis Vuitton, ba Dior, ba Chache et tant d'autres, bagriffe ebele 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 wana. Bakotala keno festival oyo eza monde ekozala, bastar bakozala, toza na besoin toteka, tosala promotion ya biloko na biso, toteka. Toza na besoin moto akolata yango eza nga na yo te, po fo tambola, ozotambola na elamba na bato bazotala, baokanga bafoto et tout machin. Entre temps bato baoprofite, bazozwa bacontact, bazosomba mpe. Ezosenga baprofessionnel, bamannequin. Nde basollicitaki Didi Stone, batindeli ye invitation. Eza différence sikoyo. Soki Didi Stone azwi invitation, moto mosusu ndako aza na droit azwa invitation te? Fally aza mannequin? Fally aza cinéaste? Invitation bapesaka pa Ebe mannequin. Natuni, Fally aza cinéaste? Invitation bapesaka pa mannequin. Fally nati invitation mpe bapesaki Fally neti na cadre nini? Ndeti yaki nde osala nini kuna? C'est ça. Fally asombi, Fally ake lokola spectateur. Atambola tapis rouge. Oh, papa. Nde makambo oyo oyebi te. Omoni te tosola bien te. Yo nde ondima. Te, yo nde oyebi te siko Fally aza cinéaste. Yango na biso yo tikala na yo. Te, nga na ye. Kosala na yo. Yo nde oyebi te. Otikili kala te, bolingo balobete masolo moko. Yo nde siko ovanda na poto liboso na nga, me oyebi makambo. Mais mpona akoma kuna, mpona akoma kuna, faut Même invitation. si tu as la possibilité ya kosomba billet na yo na telefone na akuta ekwei, ya kosomba billet na yo, okende kotala bato nyonso to bazalaki wana, zela. Kotala koto amarchaki wana, omoni bato kotala. Nana marchaki? Bazala nsima barrière. Fally asalaki défilé? Yo monaki na nsima barrière? Te, natuni yo. Azali na tapis. Fally asalaki défilé? Batambola na tapis rouge. Tala Fally ntango azokota, tala Fally ntango azokota, zela. Kuna basalaka Tala défilé Fally ntango te. Zela, tala Fally ntango azokota na ba Didi Stone. Didi Stone ntango atambola na tapis rouge, eza nde mona ya Fally te. Mais défilé te. Non, mais attends. Kotambola na tapis rouge, entre oloba ezali C'est juste une façon de parler. Là, je te dis, c'est juste une façon de parler. Nga nalobi na yo boye. Présence ya Didi Stone na ya Fally eza ndenge moko te. Ya Didi Stone eza bapesi invitation mpo aya olata bilamba ya marque. Soki oyebisanga invitation ya Fally, nani apesaki invitation? Fally asombi billet na ye. Soki otali bien, basengi invitation, wapi invitation? Alakisi bango telefone, nde asombaki billet en ligne. Asombaki billet en ligne, ascanner yango, nde tomata na batrain, ba TGV. Osomba mpona nde tomata na ba TGV. Balakisaki boye, après bascanner no na batrain, tolakisi telefone boye, billet na yo bu, bascanner. Ocomprendre? Bakali. Code QR moko ezala wana. Fally ntango akomi, basengi invitation, alakisi telefone na ye, billet na ye oyo asomaki en ligne. Donc akendaki kotala événement, aza ndenge moko na baDidi Stone te. Didi Stone eza bamaison ya bagrande marque. Soki otali bilamba, ntango Didi Stone ayaki, azalaki na elamba ndenge mosusu. Ntango amati tapis rouge, achange bilamba deux fois. Ozo comprendre? Alati robe moko boye ya bustier oyo ya basi, oyo ya koto likolo ezalaka te boye, ezalaka neti basoutien boye, bilamba ya basi wana boye, ezala neti ekangi awa boye. Alati robe moko boye neti ya chocolat, alati na robe moko neti ya pembe. Ozo comprendre? Parce que azalaki sur scène. Soki oyebisanga maison nini ya marque oyo epesaki Fally invitation? Omoni ke bino bosunga bato baotala biso. Makambo oloba yango te. Seke yo nde oyebi te. Bon, zela, Fally aza cinéaste. Te, Didi Stone aza cinéaste. Nalobi na yo boye, omoni baévénement wana, bamaison ya marque bazala mposa vitrine. Voilà, baza basponsor. Aza vitrine. Esali sikoyo na maison ya production nini, na maison ya marque ya elamba nini? Bongo nayebi marque bilamba alataki to vona luka. Mais faut yeba ka Didiston, azoyeba, yo ozoyeba te nini. Alate marque nini? Nani Didiston? Azali na ba Louis Vuitton, azali na Louis Vuitton, azali na Louis Vuitton. Nga napesi yo, azali na Louis Vuitton. Yo tuninga baquestion na baréponse na ngai te. Ya Fally, yo oyebi te ndenge nini? Non, mo boye, ata oyinaka mutu, faut pas. Est-ce que eza makambo ya koyina? Mutu déjà, place wana mpona okóma koto kuna, pour te preuve en est. C'est là, bato tu basalaka wana, bato tu basalaka wana. Empereur Mwadi. Pesa bango invitation. Empereur Mwadi aza, même moi. Te na tuni. Même nga moko mpe nazwaki. Place wana okosomba, bakosombela billet te, place wana. Donc mpona yo, ye asombi. Mais oui. Olingaka ezalaka ya ah non te. Papa azali na marque nini ya maison ya elamba? Totika na biso mot de la fin kozala mingi. Soki ozoyeba te. Tokabwana so. D'abord nga na informe. Oza journaliste. Ezali festival. Soki ozwi information, luka oyebaka nanu mwa mingi. Eza festival international ya Cannes, ezali mpona bacinéaste, bato basala bafilm. Fally asala film nini? So atuni kotata Cannes yango eza, peut-être oyeba te na France, na carte ya France ya kote oyeba te. Papa, oleka na TV oloba. Ngai nde nazo apprendre yo. Ngai na apprendre na bi ezali mpona bacinéaste, bato basala bafilm. Yo osela malembe, yo olobi na nga ke o Fally, yo kutu mamba Fally oyebi te ndenge akendelaki. Ngai nazo apprendre yo, ozodouter mpo na mambo na oyebisa yo. Ngai napesa différence ya présence ya Didi Stone. Aza nani? Mannequin. Didi Stone avandaka, tomonaka bapublication, bainvitation ne oyo asalaka. Yebisanga, zela malembe, publication ya invitation ya Fally bapesaki mpo azala wana, atiaki yango wapi? Tobeta sikoyo, tona bagoogle. Donc mon invitation mtebima wana. Mais qu'est-ce que tu Voilà, mesdames et messieurs, un grand merci na bino tout, bino tout botali biso, botali biso, botali biso, omona bainvitation. Un grand merci na bino tout botali biso. Nayebi ki Osola na Prince Bakali, mwana wa défenseur ya bonne valeur. Natielo carte ya France, natino carte nango soki ezala na sud, na ouest, na nord, tozala koki noyeba pe te. Molingo obeta masolo moko ozo maîtrise te, betaka masolo ozo maîtrise. Attends, moi je te dis ceci. Tokende so masolo ya musique tobetaka. Mais zelanga na oyebisa yo te, papa, zelanga na oyebisa yo. Betaka masolo oyebi, oza na maîtrise nango. Zelanga na oyebisa yo. Ntango nalobi no, nabiki non, yo moto olobi na teke no ezalaki mpona bacinéaste, bato bafilm. Eyebani yango ezalaka mpona. Eyebani te, bato tu bayebi yango, bato tu bayebi présence. Eza Musique Energy World te, eza. Bato tu bayebi présence ya Didi Stone wana ezalaki mpona nini, présence ya Fally ezalaki mpona nini. Bamoni kaka Fally, oui Fally, bomoni Fally. Est ce que présence ya Fally, il a été invité? Présence ya Didi Stone, elle a été invitée? Mais là, je vais dire par Didi Stone, oui, elle a été invitée. On a vu son invitation. Elle avait posté ça. Oh. Alataka ba bilamba ya bamarque, aza na bacontrat na bamaison bamarque, ba Louis Vuitton, ba Philippe Play, babilamba nyonso basi et tout machin, alataka yango. So baa na partenariat kuna, sponsoring eza kuna, bazwa nani? Bazwa moto baa na contrat na ye. C'est pas ça. Par rapport à défaut. Soki boyebi makambo yango te ndenge ezalelaka, botunanga Prince Bakali, mwana wa défenseur ya babonne valeur. Ok, tano osola na bino makambo ya kilo ya valeur. Kosala émission ya pasi, hein. Tano osola na bino masolo ya kilo ya valeur, il faut olanda ngai de près. Osola na Prince Bakali. Ebimisa bino rage, jalousie. Par rapport à qui? Te. Nga Prince Bakali, ntina kokufa na kotikala ozala jaloux ya motu te ya mokili. Rage. Ntina kokufa, jamais, ntina kokufa. Voilà, Bakali. Le PKG nasekontaka na yango, ok? Omoni bato to retraite nga boye. Etumboli yo eloko. Parce que na bongo te, boyebi nga te. O Prince Bakali, ozo comprendre? Etumboli yo mwana. Roi Prince Bakali. Voilà, on est arrivé vers la fin. Tokomi na so na suka, voilà. Leki ya Willy Musheni Koda Mboka, leki ya Marie Hélène Linongi, leki ya Brino Lubika Mbongo ya propre, frère ya Chalana Maketa na États-Unis, frère ya petit na nga Glodi aux États-Unis. Napesa mbote ebele, Glodi na États-Unis, patron silencieux, aza na mbongo ebele, mais calme. Glodi oyebi ete, mais ayebani mpe te, silencieux Glodi. Voilà, un grand merci. Aza na États-Unis. Biso Delve Magie Pro, un grand merci à toi, parce que Christian Double Impact atala biso, Zulul Batar nayebi ki makambo nyonso ekende tellement, mais tokomi na so na suka, pratiquement vers la fin. Mot de la fin mpo to se séparer na yo eza mingi mingi nini? Merci mpona bato batali Prince Bakali mwana roi. Nazalaki mpe monte likolo parce que anelka baquestion na ye esengai nakende bongo. Prince Bakali l'incorruptible, Prince Bakali défenseur l'inchangeable, Prince Bakali défenseur ya babonne valeur, Prince Bakali ndeko ya Héritier Watanabe wana, moto akosa bino kuku te. Prince Bakali ndeko ya Michel Kombe Aigle, moto asala na kombo wana, asala nango 26 ans, ye moto abanda kombo wana Michel Kombe Aigle. Prince Bakali ndeko ya double maître Joe Matope, ozo comprendre? Joe Matope, double maître. Prince Bakali ndeko ya Ferre Gola. Oh, bandeko ebele, eh? Oh, Prince Bakali ndeko ya Inos B, Prince Bakali ndeko ya Ibraton Mpiana. Prince Bakali ndeko ya Deplick Pomba. Ndeko ya bina file. Eh, oh, ngangeta file ndeko na ye Prince Bakali, ndeko ya Gelo Wanted, oyebi ye? Gelo Wanted, obligé. Yo na pari ba Gelo Wanted. Tasiko bandeko na nga Gelo Wanted. Ba bandeko ebele ya yo. Bo Gelo Nzongo. Ah, Gelo Nzongo. Bo anti ministre. La Marmite de Pauline wa restaurant na ye. Bongo Gigi Chanel. Gigi Chanel criminel. Bongo Atakale. Ye kutu ya déjà Atakale. Bongo Stomi Akafulek, omoni nazokende. Maréchal. Bongo maître Gladimba la robot. Bongo maître Drapeau Blanc. Pembe. Eh, bongo Guy Malela ya Guy. Prince de la ville. Ya Guy. Annette Malela, je pense directement. Ya Guy. Petit na ye, ouais. Guy Malela. Ouais. So na yesu boye, nazongi nsima moke na batrésor Mbomboka we na bakevin Cheval de la Défense. Damien Dimani. Badodi Shungu, ozo comprendre? Ouais. So na yesu ko kote bapatron Yauli Pensiene de la Défense. Nelson Ya Madiba. Bedo Pensiene. Otika ye. Eh, Nelson ye Madiba. natika ye. Eh, ye mpena natika ye. Ye natika ye. Nga naza na baya Dorote Mafuta na Bordeaux. Ya Dorote Mafuta ya na nga. Okoma nana bato neti ba Teams Kabengele, l'homme des immeubles. Plutôt clôturé, ouais. Nana bato neti ya Marie Hélène Linongi, patronne ya MHLMB ya na nga. Dani Chandu, patron. Merci double beaucoup. Commune. Merci et beaucoup, double Bakali. Kinois nana bato neti Seda Loboko l'architecte na Saint-Denis wana. Salon de coiffure ya danse. Voilà, ya Bakali bien. Tokomi na suka par Merci rapport à beaucoup temps. mpe na yo moko Anel Kaba. Voilà, Forcette. un grand merci, Merci. surtout à Don Pablo Angelos. Don Pablo Angelos. Ah, Un Angola. grand merci. Ala na Donc, Angola? Don Pablo, il y a tambola partout. Turquie, Paris, donc Azala wana. Donc, Don Pablo Angelos. Angelos, ouais. Ah ouais, Donc, un nayoka grand komona partout, na orchestre wata. Ouais, donc, oui, Don oui, Pablo oui, Azala partout. Angelos. Donc, Muta Makambu, Don Pablo Angelos, un grand Neti merci nayoka à toi. pe japonais Mwanza Kasonga, tangela Na pensé komona ye. directement aussi na madame, hein, Japan. madame Yasmine Wilele, un grand merci na yo. Pe si Gozali, en tout cas, un grand merci parce que soutien na bino esala biso tellement bien. Nayebi boa tellement ebele. Blanchard Kadhafi, toujours Val Val. Glody Iani, un grand merci à toi depuis l'Angola. Nayebi ke makambo ekende tellement bien boye ebele, bamasa tout. En tout cas, Nzambe azala na bino. Tozala toujours branché na Congo Mokili, en tout cas. Et surtout, je peux jamais oublier son Napesi excellence. mpe mbote excellence Ado Yuwe. Eh, ye mwana Son excellence ye aza ambassadeur na biso bajeune. Jeune, ouais, ba Faut jeunesse. totya ye poids. Omoni tozela te bapaka tono lelo bapapa na kaka baumela na baposte, mais toza na Ado Yuwe na biso. Défenseur na biso bajeune. Bajeune. Toza bajeune, toza na besoin ya Ado Yuwe excellence. Bonde wata bwakaki na concert ya Orléans. Eh, Ado Yuwe. En tout cas, un grand merci. Excellence. Na bino tout, Michel Kombe Aigle. Tikalaka toujours Eh, likolo nabosani parce ya que- na nga, pardon. Nani susuku, bakali to six. Neto Dangola motema odile makwakwa na Orléans wana, famille na nga, bavie na nga aza na mbonge ko papa kokamwa te muta mbongo. Neto Dangola motema ya mare Odile Makwakwa na Orléans, mboka ba Francis Mavimpi, salon Mav Francis Mavimpi, mbote ebele. Voilà, un grand merci na bino tout botali biso. Retenez Ba que toza Omba Yula. toujours branché Congo Mokili, toza toujours wana po topesa bino information, actualité, surtout exclusivité nde tolingaka kopesa bino. Restez branché et puis soki Nzambe azongi te, tokutani prochainement. Bye bye.